Okombo na nzambe tata, mwana pe tata molimo santu, papa Simon Kimbangu Kiangani. Totondi obotondi, namukolo mwalelo, oyo yosi kopesa kimia, kati na mboka ya RD Congo, pwete mwana wayo, oyo asiliko ponama, na peple nyonso ya Congo. Papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Nena Tina Wana, Tobele Lio, Tata Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Monsanto, Yaka Olata Mwana Nayo, Pese Nguya, Pese Bwanya, Pese Mayele, Pwete Akomba Kokomba Kokamamboka Oyo, Lolenge Akamaki Angola Mandai Liboso, Awa Yope Nzambe Wabiso, O Pessi et Pemanda Babale, Tikete, Ozala Naye Longo. Yo Bunda Naoa Bako Bundi Saye, O Swana Naoa Bako Swani Saye, O Simba Bako Simba Yena Nzoto, Yo Zalin Zambe, Batela Mwana na Yo, Mandale Babale, Abana Yo Kimia, Asuka Yo Kimia, O Kombo Ya Tata, Mwana Be Tata Muli Monsanto, Amen.